bango pe balaka er bafandaka aotalama Karine ma bepa na musika ebike note nakoza na ngata na 15 mapango mais fille wana mukolo kolakisa ba bien na ye konzima mutu ya nango mabete bon toute façon tu imposer pété tu obligé pété mais maneke ken pianana toutes les filles bazan internet batsa na mutu na bango baye ba non Karine Mokonzi aza danger René Abiri aza danger Jaël Licho aza danger c'est ça mutu yozo mona ngo blague foza na mutu ezo fonctionner ba contrat ba papier mineno Karine Mokonzi a signé na maneke est-ce qu'elle sait écrire est-ce qu'elle sait lire. Mon atier, botalelanga, Congo température, ya maman Rosette et la fleur, Nadambu. Après avoir défilé, là-bas, c'était Pola, mais cette fois, Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Congo Température. Et na mo pepe asika. Ya tobina Congo Température. Bonjour très chers internautes, amis téléspectateurs, c'est Armand Mokonzi Moko Oyape Salabino, information d'actualité et de culture Oyo place Nini Bozwaka Ebele na Congo Température, place Oyo Bozwaka information ya solo chez Maman Rosette la fleur. Lelo na yoko pe Salabino information Oyo bino bozelaka. Ba actualité na bino, ba culture, ba makambo bino bozana ngo posa na kati ya Congo. Émission oyo na yako lobela bino lelo ezakaka pona retour ya Karine Mokonzi na kati ya RTGA. Lelo na yambeli bino René Abiri oyo akopesela bino de retour ya Karine Mokonzi. Lobaki trop, salaki trop, mais lelo boko yoka ba dega ba kunga boye bakino Karine Mokonzi de retour na kati ya RTGA na sponsor officiel mbala moko kozonga na e kozala. Bino boye bikeno ça va. Le René Abiri invité na bino na yambela bino lelo talaraka. Bo pese la information. Bonjour René Abiri. Ouais, bonjour Armand Mokonzi, journaliste les plus célèbres donc il y a beauté, il y a mbanga aussi que beauté, tala vraiment non ça c'est Armand Mokonzi. Donc merci à trop fier Ezali, équipe nationale toujours en marche. Marambo toujours zokende liboso en avant donc je suis là question à eux bien nga René Abiri le cardinal et pacificateur de la presse. Merci à mon vieux Pati les beaux double Bransa Bazolanda Biso donc sans oublier maman Fifi Lukala, maman Chantal et Mampouya donc Cornelia Douci Juventus Paola Schengen Kilo à Londres Gabi Lopoke Malcolm X Bazolanda Biso donc je suis là quoi. René Abiri, Maman Fifi Lukala, ota reposer une question moko kalamingi tena ba internet awa tuninga lobby retour ya Karine Mokonzi ezandenge nini babi directement na kozonga na sponsor. Kasi pour comprendre que côté Nzambe ezaka Nzambe. Si l'Éternel Dieu dit oui, qui d'autre peut décider à part lui ou qui d'autre qui peut se présenter pour contredire ce qui est la décision de l'Éternel. Moni na vie faut te bageloko moko babundisaka eloko o Nzambe tope mutu o Nzamba ponite. Omoni David c'était un élu de Dieu tango Goliath sa telema ki pona ko bundisa David et alors la ndetse sa telemeli nde Nzambe. Omoni sko marambo et bella ba artiste musicien bo mona ba rochité. Vous comprenez le rôle à bango basala ki likopa pour nous déstabiliser vie à mwana mutu mais le rôle à Nzambe azanzambe alola likolo penase oh ye alinga lingaka voilà pourquoi makambo toujours eza ko fungwama. Karine Mokonzi déjà de retour na RTGA na sponsor ya Makasi Bralima asala ne ba sponsorisation ya émission mais yemoko Bralima tindenga yese ka sentir makambo. Parce que Fiona Karine Mokonzi aza vraiment na magamde onanga ma Mokonzi ronzimate
bamakambo ezali bokomona ndenge nini bralima kosala akosala plateau ndenge bralima koorganiser plateau babiloko tutu kosala eloko na ndenge na biso mote kaka na ndenge ya bralima bière à consommer na minute partout dans le monde ezalaka Primus Roger Bando RB, le boss des boss. Il y a Willy Moucheni, le véritable code mondial, pas Olanda Bisso. Baby Masolo, déjà de retour dans la RTG dans le Bakango. Le rôle dimanche, sous Karine Mokonza salé émission T. J'ai mis ma main à couper. Bon, toyoki olobeli likambo Goliath na David toyebite na makambo ndengo olobeli qui est Goliath et qui est David na makambo Karine Mokonzi toyeba te René Abiri ozolobela nani Karine Mokonzi za Goliath Karine Mokonzi za David toyebite au moins Karine Mokonzi a David ozo comprendre azali la seule fille selon ba masonné tokaka donc soki na lobby rejeté oui naza pe na raison rejeté presque de tout le monde. Vous comprendre abandonné presque de tout le monde même na baye o balingaka Karine Mokonzi te ba Olanda biso. Vous comprendre mais pourquoi ko combattre muto aza na grâce muto aza na étoile muto yo me nzambe za likolo na ye webe loko nzambe sokanya ya loko Karine Mokonzi a loko mai okangi mai yebake eko déborder ko mi créer nzela yango moko na ndenge nango moko na minute o manika chaki munoko o noté ngande no remplacer Karine Mokonzi na RTG bon jusqu'à présent atikala ko remplacer te a ko remplacer par quelle aimabilité tout monde na bralima et ya endima responsabilité pe charge ya mutu yozo mona ngo blague foza na mutu ezo fonctionner ba contrat ba papier mineno Karine Mokonzi a signé na mani qu'est-ce qu'elle sait écrire est-ce qu'elle sait lire tout tika ba délire musuto salaka Konzima mutu ya nango mabete bon toute façon tu imposer pété tu obligé pété mais maneke ken pianana toutes les filles au bazan internet batsa na mutu na bango baye bakeno Karine Mokonzi aza danger René Abiri aza danger Jaël Licho aza danger c'est ça. René Abiri merci pour l'information de Zopesa biso mais mutu na moko bayemba tuna Karine Mokonzi suspension azwaki toyebaki te ezaki indéterminé ezaki ya ba mois pour bato ebele bengi partout dans le monde entier pour na otuna ba fan ebele leli hein bayebaki suspension azwi te nani asalaki no azwa suspension pourquoi azwaki suspension wana hein ba émission ne bando leka bien hein pourquoi azaki na suspension wana ouais lo jemu ya le tout puissant le boss des boss depuis Coventry Gabi le Poké Malcolm X donc sans oublier Annie Pomme Verte Fifi Fédération donc Fifi fédérale donc depuis Suisse à Zolanda biso moi na moi suis longue boya nango ba crayon et boya ba beauté banité et là une beauté naturelle à la couleur de l'eau imagine toi couleur à mai tanga kombo nango komona kokokate même royal qui n'allait le moi si ambongo belé à famille Tepakini ya Chantal Mariano au moins six passion Karine Mokonzi azoki six passion oui tonzimi mutuni nyango na musala atikala kozwa suspension te l'erreur est humaine ozo comprendre oui tonzimi mabe na biso tonzimi erreur na biso mais tozaka na RTG azwa ki suspension nan ba enleva ki yango te ozo comprendre nan ba enleva ki suspension te mais pour l'instant tozande na bralima o wapi aye ko buka ba makambunyo surtout donc pour na émission ana suspension ezanango atero ke nango 10 ans etali nango bisote mais toyende na bralima bralima ezali parmi ba brasserie oyo biso tout toyebi na mboka oyo esala ba exploit et betisa ba musicien tina ba mikili biso tout toyebi bralima ezali société mora mukete société mora munene veut dire que cette fois-ci tozoko ba toujours n'impact na idéologie émission de Jésus dimanche au Karine Mokonzi Rosala dedans moto lobaki nanga Goliath au moni des fois na batu mususu ozomi mona danger na place oyo oza danger te ozo comprendre osala orgueil na place okoka kosala orgueil te tango beta masolo ya ba Rolls ba mapangu ba featuring na ba grand tope nini ya ki danger te ya na batu mususu siko na bato yo kendaka na ba featuring wana tope ba nini ba solo la na bato la tango ba masolo moko boy autant su yo kutu ce n'est pas de ton niveau même ozo comprendre yango na vie faut pas to linga ko bundisa batu na vie o menacer mwana mwasi abatu ata yo moko vraiment yo mwana mobali ukoma pede to ndenge nini mais kempe ko luka oyeba otala nanu vino malamu soko koyeba vino malamu te tala ata de gram makolo na ndenge zalelaka
o comprendre yo moko qui es-tu o Karine Mokonzi alobaka où es-tu Cornelia Dusi Givenchy azolanda biso donc Arma Mokonzi émission no batala yango trop. Donc mon vieux Richard Ebouini depuis les États-Unis na déclan Landou bango pe États-Unis le vieux Dada Sambu na Lyon mobali ya maman Hermeline azolanda biso bona mafuta papa d'amour mobali ya maman Solange donc Isaac Parker azolanda biso ya Willy Moucheni code mondial mboka oyo donc bazolanda biso zo comprendre tondimi ke tolaki na suspension mais cette fois-ci j'ai dit arrête, va dormir dans la chambre jusqu'au grand matin parce que Karine Mokonzi déjà de retour na kata RTGA to bona biso ba polémique to bona biso pe ba conflit ba marambo belé bokoloba loba boloba na bino mais bokotala biso kaka la panda isokotala Karine Mokonzi te. René Abir, merci. Merci à photo à poser une question le bibo. Le quoi Karine Mokonzi azongeli touro RTGA. Est-ce que aroza esuna ba délire aroza esuna ba gaffe o asalaki esalaki non azwa suspension nenga azwi sponsor wana est-ce que aroza esu ba gaffe o que non esalaki non azwa suspension wana est-ce que sponsor ekotika ete poso ka sa esu ba délire wana hein? Bon en fait Karine Mokonzi azalaka na ba gaffe te même na ba monnaie même na ba parole na e alaka na ba gaffe te c'est une très belle fille qui est vraiment intelligente ou azala azo matin aux éducation auprès à papa na maman et puis éducation qu'on a niveau de société et puis éducation qu'on a niveau de église et puis na niveau de école vous comprendre donc à ça la boulot n'est très bête moni bralima bazu parce que bralima ba cause mutu monter ou azem poli ou à ça la ba marama ben non Karine Mokonzi elle doit se sentir très à l'aise parce qu'un journaliste devant le plateau il faut à se sentir vraiment à l'aise à planer autour de l'émission il faut faire sortir le meilleur d'elle, tu vois. À Rosala, au-delà, il y a Ndenga Bandai Kosala pour sponsor na épée à se retrouver, à côté ça, à gagner. C'est comme ça que les choses vont marcher. À Rosala, tout ce qu'il va faire, tout ce qu'elle va faire, s'il vous plaît, j'allais dire. À Rosala donc maman nangai Marie-France Mangenze et puis Elisa Litulia maman Elisa Litulia Zolanda biso je salue aussi boss site Nabino maman Rosette la fleur d'Hambourg ou Zolanda biso veut dire que c'est un peu ça. Moi c'est kitoko. Voilà maman Rosette la fleur d'Hambourg. Alors René Abiri question moko ocho ya kala mingi te awa et pas JDT business na ya José Kalombo maître José Kalombo alobi boy abiba moni Karine Mokonzi asalisi maison moko akomi o agence babino maison wana eza pona ko abando bulisa ba fille ya batu eza maison mo ya ba chel na yoki ba question anezo ya yango na ina tuna yo mutoza na mingi yo mutoza ki wana tango maison zo salam maison ngo eza pona nini asalisi maison na bit nini ka bulisa ba fille ya batu. Bon Karine Mokonzi tia fongoli si maison wana afongoli si yango na objectif moko kaka na ba concept na ba toli o ba pesa ke ba yagi Mokonzi ba ya Myria ba mama Chantal Mampuya ba ya ni Dembo ba conseil ba pesa ka yende sala ka non mwana mwasi ayoka et puis à mettre en pratique lokola ba maman na biso Marie-Louise depuis Belgique to na ba maman Marie-France Mangenza depuis Belgique pe sous Zolanda biso ozo comprendre donc le problème c'est quoi a fongoli si yango pour na aider et na batu mususu atangi classe ya infographie ya zui atangi pe informatique mais azo ebate ni na rosala tant musala pesa pété na katsa mboko biso tutoyebi akoko engager même ata 4-3 personnes bazo sala musala bazo futa ba nourrir ba famille na bango est-ce que eza mabe ya mabete eza aide ozo comment eza aide sociale donc ça fait partie que Karine Mokonzi elle contribue aussi à la société. Vous comprenez, elle contribue aussi à la société congolaise. Oui. Veut dire qu'à Sali maison, donc il y a agence de communication visuelle et puis ils travaillent le montage vidéo, ils travaillent le service et belé photo shooting, ils couvrir le matin, ils couvrir le mariage. Ils ont aider les Congolais, ils ont engagé 50 caméramans. Bazana ba papa, bazana ba mama, bazana bana et tout ba jeune. Donc ça juste manière nini ya koyeba kokotisa batu dakata initiation informatique ko aider batu ba marambo belé ba zo rappelle-moi quelque chose. C'est ça le partage. Na place que osomba ba sac à loso. Na place que osomba biloko, ozo kende ko tikele la batu na ba hôpital, ozo sabe non. Na place que opesa mutu ta mususu $1000.
lakisa mutu ndenge nini balubukaka nde $1000 pour permettre ye abuka au-delà olandi ndenge ezalaka. Je pense que c'est ça. Oui, René Abiri, merci Nandengo expliquer biso pour ba question ya qui est belé et pas ya o ba bengi maître José Kalombo ba question José Kalombo ouais na kati à Paris et puis JDT business o ba bengi Tarsis ni ne pe muto poser nga ba question belé a ebisa nga poser nga question lobi non ba yoka ki moi ba kunga moko moi ba masolo moko kaka yo yebika bato ya poto nde bazalaka moi ba masolo komela bango avant biso non Karine nenga utaki na Kenya wana autaki ko bula kuna na Kenya agenda osala nini agenda kaka pona ko beta ba cop na ye ndenga asalisi maison mais ndengo pesi biso explication maison yango wana expliquer na bana éclaircir place wana moni déplacement atanga pende na binga Rena Biranga na futur marié ozo comprendre lelo tolobi dans loin na zaboué non c'est permettre été parce que Afrique du Sud, je devrais aussi être là avec eux. Mais ma femme à moi m'a dit René Abiri, j'ai dit non. Vous comprenez? Donc, Esaïe, vous comprenez? Arolinga n'a déplacé naïe nzila moko. Ah, voyez, je vais toquer naïe. Parce que Karine Mokonzi, actuellement, on peut dire Aza marié, tu vois? Azo sala musala naïe. Et tant que sala musala naïe, il faut sala yango à l'aise. Po yango nde salaka nini elesaka ye na famille na ye tolongola ba makanisi mabe ke no mutu ebo bato basalaka ba voyage ba imitation de travail bakenda yango ndenge bango na basi c'est ba ndo saki ndumba mais non donc c'est que mutu azolanda biso fait sur une émission atiki moi sine na Kenya kenda poto ko luka mbongo c'est que moi sine ba ko mape ko panza sangwa ke non akekuna pa ke ko luka pe basi kuna ke ko sala kindumba wana eza mabe eza le rwanda toujours respecter ba maman te sur nanga grâce lumingo azolanda eza le rwanda to pe ça respecter na ba maman ozo comprendre Karine Mokonzi to ebibi surtout à voyager qui quoi accompagner artiste Ferregola na niveau ya Kenya Ferregola sisi marambuna Ferregola zongi et ye atikala ki pona ko continuer ko signer ba contrat na ye avec le général des fois on a Roger Bandou RB donc ba signer ba contrat et après makambo jusqu'à présent là ayeko zonga a regagner au senti que ba voyage na ye wana et boti ba fruit vous comprenez voyage à ça que ba voyage moi pas mbaté y a ba voyage moi et produire quelque chose une bénéfice pour naïe c'est ça. Bon René Abiri merci na information pesibiso bana poto mokili mobimba mama Fifi Lukala a posé une question moko lobi bon tout nana no René Abiri muto azana na Karine Mokonzi o basolola nae lelo bazomona baninga bazotambola ba mituka baninga basombi mwa lupango mais Karine Mokonzi bazoyeba te bazomone kaka balobi o ye nzamba yeste nzamba transport sikoyo yo muto ozalaka naye babi mbongo azokotisa mbongo ebele azokotisa mbongo bango bamonaki esika kotisaka mbongo mama eza question eyaki yango wana sikoyo faut poser bino bato bozalaka naye à tout moment voilà Karine Mokonzi omoni nde toabe na vie tokobotama biso tout libumu moko ya mama mais tozala ba ambition moko te tokoki pe koza tolalaka toza pe toape mboka moko donc okoki ko imposer nga idée na yo te po yo sala ki okoma tu vois Karine Mokonzi c'est une fille a sala la vie na été pour na concurrence ozolanda ya ke batu ba monanga nga pe na salbi non osombi moi lupango no mota msuna malugo to na kintie kwa to pe wapi o publier na internet ba monanga non osomba ki lupango siko ba oyo kutu bazana ngo ba 10 20 bango pe bazo pe ba lakisa mais non ozo comprendre nous on nous a appris une équipe nationale à maintenir et à vivre ce qu'on appelle la vie privée. Vie privée, ça vie privée, vie na biso pe à média et ça pe vie na biso pe à média. Zolanda, il y a certaines d'autres choses où ils allaient publier, il y a aussi d'autres choses, tous à la rappel à ba réserve OK non, tu peux informer nango batu parce que là ça reste que interne. Zolanda, le média n'est pas un endroit à venir parler pour le bien. Moutoro lo belela ba bien le bon yo ba ebi osomba bosomba be bon si os lokwa ndetinga René Abiri bwe Lydia Kapaji ke puche mangengela 10,000 familles de chantier en Koro ngape na loba pe ozoko ba mwana lobeza te ozoko ngape René Abiri na loba ke non na zape na mama pangu be na zape na mama non c'est n'importe quoi. C'est congolais na biso bazama ba jeu na trop donc moyen na loba na concurrence te
Vous comprenez concurrence, ba discussion na ba nini ba bien, o ya leki bon. Biso moko na bakati sa ba mitema na biso nde tozalaka bongo toyebani. Vous comprenez bango pe ba la ba fandaka ba hôtel ma Karine ma be pa na musika ebi ke note na koza na ngata na 15 mapangu. Mais fi wana mukolo kolakisa ba bien na ye. Ba musuba osutuka. Mukolo Karine kolakisa tala papa nanga kotambola oyala batu musu oyebi batu musu babosanaka na kina ba muto otambola na wewa na yo muto otambola na taxi oyebi ke muto otambola na wewa a dépenser trop koleka yo muto otambola na taxi ozo comprendre donc eliko loba te ke non kotambola na voiture personnelle ya yo moko nde eliko loba ke non oleki batu oza danger te mutabata me leki o maele yo sombi ba monyo ebo ba ono ba sombi ti oyebi o ba kosomba to alaka na 190 lelo 190 ya susté to na ba XT to na ba Range Rover benda vision c'est que dégâts. Bon merci René Abiri na émission PC Biso na maloba oyo message oyo komese liba na oyo batalaka ba fan nyonso batalaka biso. Na félicito malelo ma to sali une émission. Ah merci René Abiri. Malelo nde vraiment c'était ma question ba couleur changement de question na ba tout pe bolinga karama mo konti bo soutenir ye et au sala vraiment bien ngapé René Abiri wa bino ndeko na bino mwana na bino leki na bino kalaté donc na mois de août non sala masolo René Abiri azo kende ko se présenter na belle famille et parce que biso équipe nationale ba voyage les allés belé na pesi no ba mbo théâtre na afi Laura ou Pazali na 0047 déjà avec un partenaire d'idéologie Gilles Poldi Kulumbu Markov Bayon de Mavungu Yoka Bazolanda biso wana batunanga ya côté ya Braza X Base Nyangankala l'artiste le plus populaire de la République démocratique du Congo ou pazo bimisa kita mata bientôt là to rejoindre un impact na idéologie donc bo soutenir nga et osala vraiment kitoko et sengonanga plaisir na bino to mona basala ba groupe est-ce que babali sata mutu moko mais biso équipe nationale pour nous collaborer que malgré les problèmes, malgré nous sommes toujours unis. Question à Souka, question moko ucho koma kala mingi te awa ba poser ngango epa Junior Kabananga Okosha. Babi muto asotaka 3 mètres lokola Cristiano Ronaldo pour na Ochabi. Alobi boye, alobi René Abiri. Soki balobi opesa conseil lelo na musala na bino. Musalo biso tozo sala ba chroniqueur na mabe oyo monaka na musalango conseil nini yo kopesa ouais loko non premièrement na oloba na bato balandaka biso ba vidéo to sala na YouTube eza loko la ba vidéo o totalaka ba catch américain John Cena na Triple H omona ba osola na bango tamsu na C tu vois mais na ndenge ya ring baza ba adversaire vous comprenez ba maramsusu yana batu mususu to discutera na bango pe après caméra to solo na biso normal ce sont pas des choses à mettre à cœur ou banda ko bomela nzoto souci boye ba kaneli René Abiri te vous comprenez o balandi Karine o balandi bete yana batu mususu pe to solo la karabiso pe normal pe la ne to partager peu de fois à manger le rôle la Karine Mokonzi aza fille moko be batu ba finga rai baya rappeler de fois ko senga pe mbongo baya rappeler de fois mona na peso bonjour vous comprenez na otanga ba kombo na bango te donc merci beaucoup na bande comme ça diaspora parce que bango nde basungaka biso vraiment trop pour balanda biso et ça la vraiment kitoko makasi et conseil na kopesa na ba journaliste to pe ba chroniqueur ya internet nga babenga nga Mandela de la presse parce que na loba non à l'exploitation et à l'utilisation de journalistes, monteurs, sans oublier et les caméramans. Vous comprenez, c'est bangonde bazo ko former une équipe média donc na ko lingate be exploiter bangonde loba ki non. Et puis deuxièmement na loba ki non à la publication de vidéos qui tient à salir la réputation de la République. Au Moni Congo ezali mboka ya biso nyonso tu oyo ezui oyo c'est-à-dire que ezui biso nyonso moni likambo ezui trésor pour tout omoni ke pesi pasi na mitema ba congolais nyonso o baza na kati ya Europe baza partout na États-Unis ainsi de suite vous comprendre ba mama mususu bazolala te pour ça la bango passe c'est-à-dire Congo ezali biso nyonso tu tozala toujours na bolingwana et alors totika ko faire circuler ba message to pe ba information ya mabe o ezali ko nuire na réputation ya République démocratique du Congo
lokola joueur na biso Trésor pour tout. Tant que yo journaliste, vous allez se mettre à la télé. Pour na koloba makambo autant vous allez maîtriser au nom de Trésor pour tout. Maintenant quand Trésor pour tout il est sali. Vous allez comprendre. Si le Trésor pour tout il est qui? Il est congolais non? Il est congolais. C'est-à-dire que c'est les Congolais en général. Au moment où on finit ça, il y a un média tout journaliste et rozo ya yeba makambo koloba. Il y a un René Abiri. Na loba ki yango pe na zo loba yango cette fois-ci journaliste oyo akomeka. Kocha micro na ye. Alobela lisusu makambo ya Trésor pour tout, je vais lui faire arrêter. Non, je vais lui faire arrêter. Nako kangisa ye. Vous comprenez? Parce que Trésor pour tout, Azamutu, c'est un joueur à souffrir tant et belé. Botika Trésor pour tout, à vivre dans na kimia, Azana bana yemoko azamukolo, ayebi makambuni nazali ko sala. Vous comprenez? Trésor pour tout, balobara que non. Nzoko abosanaka mutu oya zoki siete. Vous comprenez? Nzoko abosanaka mutu oya zoki siete. Trésor pour tout moko yebi ezala mama mimi ezala mama mayamba conscience ya mutu na mutu esala. Vous comprenez? Si on a René Abiri étant cardinal Mosengo de la presse venanga parti les beaux double bransard razolandanga na lobby que non ezala bana njili ezala bana wapi na lobby arrête. Va dormir dans la chambre. Trésor pour tout, Azali Moutumunene, to soutenir ye, abetana nous bala continuer à accélérer na vie, ou Azali ko beta pour à nourrir banana ye, ce que sali moi ba mikole belé Trésor pour tout pas so beta sous balete, quand tu peux ça la nini et kitaka. Vous comprendre ba critère ba quand tu peux joueur pe et kitara. Ya ngwana na lobby mutu toujours ozala nani. Ozaloza nani oya ko beta kaka ke non li solo et Trésor pour tout na ndenge ya mabe na media nga René Abiri eta cardinal Mosengo na s'en charger nae. Merci Armand Moko. OK, merci René Abiri mage to komi na suka émission na biso na pesi mbote na nga mingi na ya Miriam Mokonzi mbote mingi na capitaine de Benelix Guy Mokonzi place ozolandanga mbote mingi na Isama Mpeko tala kaka balobi mikolo Mupanzi wana ka yo na yo Isama Mpeko bambota trop place ozolanda biso Trésor pour tout tour à Gaga balobi yo ndeti lelo okanga meilleur joueur ya Coupe d'Afrique meilleur buteur ya Coupe d'Afrique tout le temps Trésor pour tout yo mo yebi makamono ndengo sa charger nango batika okotsa ka na babuzo ba ya ba media ba bando ya posa ko ba question oza mukolo sokoli déjà ba mama na conseil mo na opesa bino aza mwana na bino Azamwa na bino tour à Gaga botia o salut réputation na ebongo to lingite ba media botia o kinda otuna tuna ba question Trésor pour tout non ba mama bokanga munoko bon négocier ngona ndenga calme za famille botika Trésor pour tout ko bebi sa réputation na ebongo bolingi bobebi sa sous réputation na vraiment on tour à Gaga ba mbote belé place ozali na pesi mbote na JDT business place azali balobi spécialité des importations et exportations babi soki ozana kilo no espace Schengen mobimba na JDT business akomemango okomisela yango Angola Brazza Congo akomiselo kolino ezala mutuka ezala nini déjà le 22 oyo Azolongo a déjà conteneur et kolongo a déjà bateau déjà kolongo pour comme anakin pour contacter JDT business na 065 87 01 33 0 wana eza numéro a poto bino mo boye binde bo bakisa code na bino 066 40 36 47 9 ezaba numéro a poto bo contacter JDT business balobi yemoko azawana pona komemela bino bakoli na bino ya José Kalombo ya Miriam Kevin Mokonzi balobi na bosanité na bosanité yomoko yebi Junior Kabanango Kosha bambota trop ciao bye Monatie botalelanga Congo température ya Mama Rosette la fleur Nadambu. Après avoir défilé là-bas site Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs.
congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe asika yaya tobina Congo température eye na mopepe asika